Bandeko na ngai yango eza nini yango na communauté na biso et comme nini na communauté congolaise est-ce que makambo ezo salama batu bazo mona to batu bazo mona te communauté et comme ya kobeba communauté eza na danger au moni confinement oyo esungi biso penza toyeba makambo so elekaka na communauté na biso. Makambo ebele bandai koleka na communauté na biso to bandai koyeba te. Lelo yo esungi biso confinement to yeba makambo ezoleka na diaspora. Biso to ya poto, biso ba famille etinda to ya na makasi na yo lobi ah na lembi kuna na ya koluka. Me kokoma to koma o ekomande ya barando. O rando, fi boye na fi boye. Lelo mibali pe bakoti na barando wana. Wana ta na zolo ba na zota na makambo ezole ka mikolo oyo na Rotterdam. Omona mwana mobali oyo modeka venda. Yo za mwana mobali ba papa ba parana yo batinda yo. Oya awa na poto babimisi mbongo na bango oya kotanga. Otanga ta kutu kotanga te. Okoti na loyenge ya makambo ya bilamba. Lelo yo komi ko bebi sa generation. Ya ko salaka ba video. Yo na mwasi na yo mamingeni. Ya ko fingaka ba insanite en public. Bino boza kuna na Hollande. Me bozo finga batu baza na Paris. Bozo finga batu baza na États-Unis. Bozo finga batu baza li na Canada. Wane eza makambo ya Sony. Pona diaspora na biso. Yoyo yeba nina mode yebisa ye makambo ngai na zoloba. Naza un Congolais comme yoza Congolais. Me ezo zala soni pona communauté na biso. Paske lingala eza susu langue oyo. Exclusive kaka pona bakinwa te. Même ba étranger ba koma koyoka surtout ba West Af. Ba koma ko comprendre lingala. Ba toa Côte d'Ivoire ba koma koyoka lingala. Ba Guinéen, ba koma koyoka lingala. Eza soni ya komona ke, couple oyo, mode, kavenda, ba salina mamingeni, ezali couple ya soni, pona communauté na biso. Vraiment makambo ezo salama lelo na obandano na couple ya mode, kavenda na mamingeni. Lobby na kokota na couple ya Chantal Bola, na Trésor Abitu Gang. Après jour et Kolanda, na kokota na couple ya Chimène Kiala na Urbain. Nukolo et Kolanda sima na kolobela mi José la reine na Josiane Mondele.
Nako lande la bango nyo so nako loba moto na mutu. Yangwe komi loko la parke ya matete. Mutu nyo so ifo ayo kapar na ye. Paske bozo sala soni na diaspora. Batu bazo tala bino bo kanso diye batu bazo sepela na bino. Soni yo bozo yo kisa biso. Biso tozala ba kamaradi ya ba ivoirien. Tozala ba kamaradi ya ba guineye. Bako ye bisaka biso makambo yo diaspora na biso ezo sala. Babi me le zaïrois on le respecte avant. On pensait que vous étiez supérieur, mais lorsqu'on regarde sur les nets, tozo mona bino na ba discussion, tozo mona bino na ba insanité, mais vraiment vous êtes même en dessous de nous. Eza soni, eza soni. Mokolo ekolana na kolobela, mama o ba bengaka mama lopango. Na kolobela suko na suka nde na koya ko pesa pe toli na Laetitia Manuela Kitoko. Parce que ezo sala soni na diaspora. Nga étant que Congolais, bino pe boza ba Congolais, eza biloko ya ko encourager te, bazo sa la soni ya communauté na biso. Est-ce que bomoni ba communauté mususu na ba makambu ya buzo ba boye, oh bozo kota na ba famille, bozo kota na ba parents, bozo kota na bana, ba mususu ba komi kotika la bolumbu li boso ya batu, le long kotika la bolumbu poza jeune. Mais après ba jour, après 10 ans, après 20 ans, moi na oyo azaki bébé na berceau tant que yozo tika la bolumbu. Ye wana nde tam susu akoluka un jour akoma député. Siko débat ko sala na TV. Ce qui mouto a fini est fils de pute et que yali nga porter plainte mouto ana ye na ba preuve ya ko laxa et que maman na azaki pute. Tala tango abana ko sala ba vidéo azaka bolumbu. Moi na no ekozala honneur pour na eto ezala déshonneur. Et puis, nga na zo kamwa, na vandaki confinement oyo e dengai, na ye ba communauté na biso etanini oyo komeli. Eza soni ya kondimasu koza Congolais. Ya wana moni na zo bandana na couple ya mode kazenda, na mamingeni. Si manako, na zo bandela, bobo note yango, na obandana mode kazenda na mamingeni, si ma apre lobi na kolobela Chantal Bola, na trésor abitu gang. Mokolo e kolanda, troisième jour, na kolobela Chimène Kiala, ça la soni ya diaspora o tete la ke mafumbe yona kolobela o 5e jour ozo ça la soni ya diaspora songi songi ya kokotsa ce sont vos sœurs, ce sont vos frères o lingala eza susu langue o tokoy kolobango te ke biso na biso tozo yokana jamais tango zo loba lingala ivoirien azo comprendre lingala azo loba tango yo mode ka venda. Nazo bengo monsieur Modé Kavenda. Pour na respect ya âge o zala ngoza mwana série 7. Mais pour na état ya mutu na yo na kobenga yo Tufi Modé Kavenda. Parce que ozo fingi ça diaspora. Ozo fingi ça communauté congolaise. Biso ba congolais toza ki fier. Ba mususu bazo ya kotanga na Congo. Ba romona Zaïrois bazo respecter Zaïrois. Le lo ba koma koye ba lingala, ba yen kola lingala parce que ba bande ko envie biso. Ba koma ko comprendre lingala mieux. Bino bo ko le kanaba internet, bo bandi ko finga na ba insanité. Mamingeni, ozana bana baza malade. Oyo ozana bana 5, baza na problème ya santé. Oke ko lo kotasu malade ya famille mususu mode, oye na ye na ndaku na yo, olongo sala nini, olongo sala société des malades du Congo na, en Europe. To ozo sala nini. Zwa mwana mobali wana azonga na famille na ye ba traité ye. Mutu. Azo sala soni ya diaspora. Le lo ba video na ye ezo tambola partout. Pas parce que azana succès. Mais ezo tambola partout parce que azo sala médiocrité ya diaspora. Demain après demain. Biso ba Congolais to ozana niveau ni. Yo mutu ye bi mode. Kavenda. O azakuna na Hollande. Ou avant na Rotterdam, soko yebiye, yebisaye que communauté congolaise, baza dessus na ba comportement la bino, yon a mwasi na yon mamingeni. Communauté congolaise, baza dessus. Parce que, oh yobozo sa les a soni. Ko finganaka, ko lobate na bimana entel, na lingana na entel. So ki bo lingana te bo sala nini, ya biso nini na kati. Ya biso nini na kati. Ya biso nini na kati. Lelo na zolo belano nou couple o ya mamingeni na mode Kavenda.
Lobby na kolobela Chantal Bola na trésor à Bichu. Si mana kolobela Chimène Kiala na Urbain. Après na kolobela Mi José la reine na Josiane Mondele. Si mana ango 5e jour na kolobela Blandine Osako na otete la ke mafumbe. 7e jour na kolobela Mama Lopango na Laetitia Manuela Kitoko. Parce que bino nyonso bosali sac ya batu oyo bozo sala sikoyo soni ya diaspora. Bozo sala soni na biso ba congolais. Tango bosala ka ba video, bomona ka ba faux compte, bozo lo ba faux compte, bozo ka ta ba faux compte nyonso za ba congolais, nyonso baza ba congolais te, ba mususu baza ba étranger. Oyo bazo lokota bosoto na biso, bazo kende koloba yango, regarde comment le congolais vivent. Regarde comment le Congolais s'entretue. Regarde comment c'est pourquoi le Rwandais bazo dominé bango. Baza peuple ba bomanaka. Liboso ya batu nyoso. Bozo sala soni na biso. Moi na epengle bino nyoso ezate. Parce que na koyango koloba ebele po na baninga. Mukie po na misusu. Yango na kosala. Na kosala ango pendant 2 semaines ba video oyo na koloba. Nenge nini chaque couple oyo bazo mema soni na diaspora. Pe bino bato bo apuyaka bango. Bon appuya ka médiocrité te tozo luka changement na mboka na biso mais mboka wana eza ba nzete ezali na maitem tezo bebisa eza batu batu nde baza problème le lo pays na biso zo konté na diaspora mais modé ka vendo romela masanga liboso a batu otelemi ozoloba na bimana mwasi oboye na sala boye nga na za danger na naza na besoin ya danger na yo est-ce que ozama yele na mutu. Papa na yo a tinda yo a na 1982. Siko zwa de 82 ya ki pona kotanga. Ti lelo 2020. Combien de diplômes oza nango? Pona mbo kanabiso. Combien de diplômes? Oyo za nango pona pays. Pays lelo ezo luka. Batuba sala musala. Combien de diplômes ozui? Eza soni. Eza soni. Ozo vanda na mwasi. Yo za mobali. Ozo vana na ndaku ya mwasi. Mwasi soka keko sala. Azana bana o bazana problem moko. Ba, na ba, problem mental. Yo fo vanda o banda ko tangi sa bana na ye. Olio sala ka video zo mela. Masanga liboso ya bana. Ozo la sa bana education nini. E oromon apena kati ya internet. Batu msusu. Babani na bango ko sepela. Bazo tchaba jem. Bazo sepela na makambazo sala. Bazo lo bana e loba. Na landa video moi si na yo même azo pekisa yo lobi mode tika. Mais ozo linga ko tika te. Oyo na zo tchela bino video nga ite mutu na zo tchango. Mais c'est un ami ivoirien. Nda tinde linga ngo. Azo ba. Mais regarde un peu mon frère. Pourquoi vous les Congolais vous êtes devenus comme ça? Pourquoi vous êtes descendus si bas comme ça? Mais esa linga soni ya wana loba ki na bozonge la bino. Bozo kanisani. Bino bozo kanisanini. Poto eza ya binote. Poto eza ya binote. Oya ki paske vie eza ki na pasi. So yibo zaki na vie ya bien. Bonnebo tika la kuna na Congo. Paske mindele bazo kende Congo koluka bonheur. Boya ki a paske vie eza ki na pasi. Bola nana mdenge bo wanda yiko swana. Ça va. Soko danse bon. Jeste lomana. Kepe kave. La côte du Panama, le Balikamo, Boué. Mon Nzambé à l'Axaga, toujours vérité, tout. Non, première fois, yo continuons, ça va. Déjà, pas bien, déconner, bénin, la vie. Non. Modé. S'il te plaît. Pardon, c'est bon. Mélanger, ma carte. Non, tellement mélanger, c'est bon. Voilà. Est-ce que couple ya boye pende zalaka? Couple ya boye zalaka.
Oh, moi, si azo yim sa mobali tika, mobali te, il faut na loba. Moi, si pekou na kotene, na zana rando na bentel. Est-ce que c'est ce que biso ba Congolais tous en ont besoin? Bozo créer ba conflit na bino, et puis bo intéressé à tout le monde. Réseaux sociaux mundela sala ki ango pona bozo ba na bino te. Réseaux sociaux mundela sala ki ango pona ba échange culturel. Yango ba benga yango ba réseaux sociaux. Oye zo sangi sabatou. Oye zo panzabatou te. Yo Congolais loko lo zwa toujours et loko na denge ya mabe. Moutazo pe sa o bonjour. Yo zo tchè mou sapina zolo. Ale bo komi si réseaux sociaux ya bino ya ba couple ya ba zoba. Oye moi si azara na bitumba. Yo pe mo bali zoba. O koti même bitumba wana. Bozo fingi sa mi bali ya Congo. O toza en Europe. Yo modèle na zo s'intéresse plus na yo. Parce que oza mo bali. Mobali azalaka bongote. Il faut éduquer moi si wana. Ce qui y a zama elete, yo faut éduquer ye. Azam moi si yo zo vana na na chambre, azam mouto ya kobi makali bandate, a no baka da insanite. Yo pe loko la mobali. Ozam moutoute ya kokota kana ba konflit ya basi. Parce que maloba nyo so bozo loba. Oyo, oyo na laksibino oyo. Ezali mou ninga moko ya Côte d'Ivoire. Nde mouto azo tout na rabi me. Moi, je comprends maintenant le lingala, mais tant que nous avons tout à l'internet, bah, ma camboyo, vraiment, je me dis, est-ce que, bah, Congolais, bon, ça, quand, à niveau, tu es la kibino? Pourquoi vous êtes descendu si bas? Est-ce que, bah, Congolais, ne se font pas finir à ma poyo, modé, tatana, yo, à tina, qui, on a, na, poto, autant, là, au boy, autant, au côté, dans ma camboyo, bilamba, et au passé, tant, sans pour autant savoir écrire et lire, sans pour autant, aux ongles, on a diplôme, il y a bien, au européen, son honneur, na famille, les lots comme ils ont une sanité, ils ont la bière dans les réseaux sociaux. Ils ont éduqué même bana oye ya moi si ils ont na été. Couple na bino eza couple ya moko ya li felo. Boza ba mal éduqué. Boza ba mal éduqué. Na bato ba soutenir na bino, ba ngope ba zo kota na même bêtise. Biso toza ba Congolais. Tolingi honneur ya Congo. Tolingi honneur ya mboka na biso. Tolingi blason ya mboka na biso etombwama. Baye ba biso ba Congolais na ba valeur. Et non na ba anti-valeur. Toza na besoin ya ko finga na bino bozo finga na rawana te. Confinement de aide biso toye ba makambo ni ne zo leka la communauté na biso. Yangwana oye nyo sa yebi mode. Ayebi sa yeke communauté congolaise. Toza contre Makambo yazo sala. Aza pire que Kabila. Aza pire que Kabila. Parce que Kabila azo fingi sa biso na niveau ya pays. Ye azo ya kolinga fingi sa diaspora. O etika l'espoir ya Congo. So ki tobima ki koluka. Tozo amayele poto zonga mboka. Me tobima ite poto zwa bozoba. Potan to zonga to baksasu bozoba likolo. Oh, moi, si na mobali, bazo swana, moi, sa zoloba. Ozo ya ko bakiselangai makambu na vina ngai. Ozo ya ko bakiselangai ba problème. Talana nu mibali msusu nenge bazalaka. Yozo mona mibali msusu nenge bazalaka te. Elamba nini oyo, yo la taka oye, ezo kute $1,500. Elamba nini ozo la ta oye kutaka $1,500. Elamba nini, kasketi nino chena mutuna yo wana oyo. Ozo kata konvo, ozo koute plus de $2,000. Soki oza pembe ezali, ma yelete. Mibali ya pembe kole kayo bazali. Mibali ya kitoko kole kayo bazali. Me bazala kata buzo bate paske baza kitoko. Soki o ningi mami na yo, aza mwasi yo ya ndaku na yo, oko yiko bimisa mwasi na yo na rezo sosyote. Si réellement boza couple. Yango wana diaspora tozo kebi sabino ba couple on nyo sobo sali ya kindumba. Oyo bokomi ko sa ya kindumba na bino en public. Diaspora to wana besoin na ngote. Réseaux sociaux za pona ko vendre ba valeur ya ba Congolais. Ya ko sa l'échange culturel. So ko sa mayel ete vanda na ndaku. Vanda na ndaku to luka omi komisa na cour du soir. Po sa la remise à niveau. Niveau na bino za trop bas. Surtout yo mami, oza na bana baza na nuna problème. Oko yiko yo ke la bana na yo mawate. Oke mo baksa susu,
mutu mususu agana problème loko la mode oyé na yena ndaku ozo sala nini culture ya bato ba problème na ndaku na yo kwa ozo fongole sa scène pepe na kati ya ndaku na yo kwa vraiment bozo sala soni na biso bozo sala soni makasi bino nyoso ba fille internet bino nyoso na ba garçon oyo bokomi mibali ya internet normalement mobali aza mobali ya libala balobaka mobali ya libala mwasi ya libala mais bino bokoma mibali na basi ya internet eza soni eza mawa nazo linga muto ayebi mode ayebi saye akota na direct oyo parce que lelo nazo soigner couple na ye nazo zwa charge oyo ye mobali azo koka kozwa te lelo eza jour ya couple ya mode ka venda na mamingeni si malobi na kozwa en charge couple ya Chantal Bola na trésor habitu gang aprende na kozwa en charge couple ya Chimène Kiala na Urbain bino lelo yo nazo s'intéresser non na couple ya mamingeni mamingeni oza na bana baza malade ko swa na obozo swa na wana biso to lingi yango te na public soki boko swa na entre bino mais bo tiango na réseaux sociaux te réseaux qui ta valeur ya Congo bo tiango na ba réseaux sociaux te boko ko finga na bien na ba téléphone bo bengani na ba numéro na bino bo bandi ko finga na téléphone boko ko finga na bien na téléphone mais bo tika réseaux sociaux c'est si ko biso diaspora to lingi to vendre ba valeur ya Congo ba valeur ya Zaïre bo tika réseaux sociaux d'abord bo ke ne ko tanga définition ya réseaux sociaux bo tala cahier des charges pourquoi on a créé les réseaux sociaux ba sala ki ngo pona bino ba congolais ba zo ba te oh bozo ya ko bimisa ba couple bino mona mwasi ozo ya ko fingana na bima ki ne entel eza soni pona mwasi a avouer en public na bima ki na garçon boye okola ksa mutu tala otika ke loko no boye tala yo na bima ki na obo eza soni pona Congo ba Rwanda obo fingana so mona deja na réseaux sociaux ba Rwanda bazo fingana boye si bo mona yango na réseaux sociaux ba Rwanda si bo mona bazo fingana mamingeni ya rwandaise si bo yoka azo finga en public na réseaux sociaux mode ya rwandais si bo mona ye kaka biso pays na biso eza ekoloka to nini yango eza libabe to nini mode nazo yebisa yo oyaki poto ozwa mayele ozonga mboka bo tika tika pe ba video na yo parce que na landi même ba video na yo avant na sala au direct oyo je n'ai pas trouvé quelque chose de sensé na malobozo loba d'abord oyebite introduction za wapi développement za wapi conclusion za wapi tu mélanges tout niveau na yezo mona neza trop bas et obakambozo loba eza terre à terre vraiment ça ne mérite pas les réseaux sociaux biso ba congolais diaspora to lingi to vendre ba valeur ya Zaïre yango to lingi te bino ba congolais médiocre oh mo sengwa lobi que le médiocre dégage bino nyon so ba médiocre bo dégager na réseaux sociaux moi si oyebi koza médiocre mamingeni ozana nous médiocre parce que oza irresponsable tu as des enfants qui sont malades au lieu s'occuper na santé o lukanza mbe abi ki sabana na yo ozo kota na ba na bitumba oyo bitumba na nu o ya valeur ozana ngo o ke okoyi kolakisa ke oza vraiment un coup KO o longa problème psychique ya bana na yo ozo kokolonga yango te neti un coup KO na ona kufingana ki un coup KO na yo nako loba mabe bozo ke sabiso soni nous les congolais de valeur bozo ke sabiso soni na mobali na yo je pouvais bien l'appeler monsieur Modé mais na comportement ou affiché il ne mérite pas le mot monsieur. Il ne mérite pas ça. Il mérite d'être appelé Zoba Modé. Zoba Modé. Na mwasi na yo bozo sala soni. Lelo nazalo na couple na bino. Lobi na kwa attaque couple mususu. Bino nyoso bozali soni na réseaux sociaux. Tozala ki na patience ya nzambe. Pona rotike la bino tam. Mais tomoni ke masumu na bino lokola na Sodome Gomor. E mati.
yango ce que tu quitté na moto pour te recadrer bino. Bon bima na ba réseaux sociaux bo kanga ba page Facebook na bino, c'est inutile pour na Congo. C'est inutile. C'est inutile. Bozo vendre nde ba anti valeur na batou. Bozo vendre nde ba anti valeur na batou. Batolé ba kota. Ba landa makambu ya bien ko ko bima na bino. Mais bino bozo la tsande médiocrité. Si on a une relation, que médiocrité, ce n'est pas tout le Congolais de Balingi. Médiocrité, ce n'est pas tout le Congolais de Bazala besoin. Boza bata Sony, Mode Kavenda, Oza Mobali a Sony, Mamingeni, Oza Mwasi a Sony, pour un pays. Et puis, il y a des gens qui sont en train de se faire. Ils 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 sont en train de se faire. Parce que si vous avez un bateau, vous avez un bébé qui est en train de se faire. Et vous avez un bébé qui est en train de se faire. Vous êtes des médiocres, vous. Bon, ça, les Sony, tu as dit que les gens ont tant de talent, mais qu'est-ce qui se passe dans la communauté Nabiso? Ce qui est un souci à la communauté OET, mais ils ont un bateau qui semble rapport à la communauté congolaise. Ils ont un bateau qui ont prié pour la diaspora, ils ont un makasi, parce qu'il y a un changement dans le Nabiso. Ils ont un bateau qui ont gêné, ils ont prié, ils ont dit, mais ça makasi, ça ma coquille dans la diaspora, ça la plus pour le changement dans le pays. Mais bino boza ba sali ya satana. Bozo ya ko batsande ba anti valeur na diaspora pour bon détruire na racine diaspora pour que lobby congolais a la liberté. Bokechu wa yambo on a zo pesa ye mbote place azali atanga na yebelete ayebi na ye azala ba diplôme te, mais c'est une valeur pour na diaspora lelo na terme ya résistance. Mais bino bato bozo lo baba msusu na tangi na yaki apona kotanga bozande médiocrité ya diaspora. Comment un couple boko banda ko sala babu zoba ya koloba na TV ya koloba na ba réseaux sociaux bo sala si ba chaîne moko médiocre po bo banda ko sakana na ba congolais. Siko na zo e sabino bo keba na bino mode keba na yo mamingé ni keba na yo. Kende ko soigner bana na yo, sambela pona bana na yo, s'occuper na bana na yo, mobali oyo zui tangu yo zo kende musala, ye fwa banda ko tangi sa bana na ona ndaku, kolaki sa bango ndenge ba ye kolaka, kolaki sa bango ndenge ba ye ba sala ka ba exercice, mais ye avande azo s'occuper même na bana ona te, atelemi liboso a réseaux sociaux bandi ko sala ba vidéo médiocre, soki mwana kuna bindi na moto, to appeli si fou. Mote pelisi ndaku. Borosuka wapi. Me onzu mobali moko ya mabe. Wana za punition pona vina yo. Na kweko kota. Nini ya kuple na bino te. Me na zui autorite ni kolo na bino. Paske boza ba mediok. E bina zoe msa bino si ya mwebo kabwana. Oluka mobali yo azana mutuezo sala. Puke asokipe na probleme yo yo zana ngo. Yo za mwaso goza na distraction te. Bana 5 baza malamu te, donc c'est eza grave. Jamais koko ta distraction na vie na yo. Jamais koko ta mobali moka mbela masanga. Jamais, il faut luka penza mobali oyo, aza concentré ya ko luka, comment vie ya bana na yo koko changer. Comment boko yko repartir à zéro. Oko yko zwa mouto oteza na makambwa babi lamba, mouto azo diskite, ko bunda na balabala, yo po telemi oke ko bunda na balabala, ok, na musala mobali, ok, ko bunda, ozo filme, yo ka si batubara bezo ko mona nenge bozo bunda na se, soko za ki kulu na Zaïre, wane za problem na yo, soko za ki kulu na Congo, wane za problem na yo, mais la communauté congolaise za la bezo babi tumba o, bozo sala wana te na balabala. Eh, mode, koki mate, mode, yepe wana zo laksa, minu nyo se tondi makila, loko la dragon linga bua ke la mutu soyi. Na beti ye. Pe maise kenda. Pe me kenda na babier. Sporo sala la yote.
masange belé molingi makamba bitumba pona nini eza kolokate oyo okindokite mode soko kansa batu balobanga na yote eza ba kongolais zo pesa bango kanda bino nyoso ba fille internet bo pesa ba kongolais ya oyo mitwe sala ka kanda bozo kitisa communauté na biso toza na bitumba contre Kabila mais to koma suna ba démon physique Modé, Chantal, Chimène, Mi José, Josia, bino nyon toba toba no benga na ba esprit ya Mi José ya ba Chantal ya ba Mamingé na église. Toba no benga na yo démon modé sort au nom de Jésus. Congo ça la problème. Toza na besoin ya distraction na bino te. Bo komi distraction ko leka ba fali poupa. Eza la mbala souka, botika communauté oyo, botika diaspora oyo, ba église zo salaba ma bonde li pona yango, ke diaspora eza la makasi, ba tua diaspora ba kouma na mbongo ebele, po ba changer ma kambou na pays. Mais bino, bozo ya sikote, place ba tua zo luka ke diaspora bonga, bino bozo ya golok sa, yo, Chantal Bola, yo, na lala ki yo, na sa, nan aza la besoin nango. Chantal Bola, c'est quoi? Mamingé ni c'est quoi? Nana zala besoin nango. Soko bimaki na ye, soko lala ki ye, soko sala ki ye ni, eza makambu na bino. Bo benga na ba téléphone, bo partage makambu na bino. Soki nga na koti makambo, c'est parce que eza un étranger nda tindelinga yi video. Nakoloba na bino nyoso sans exception. Nako épargner mutute, o nyoso ayeba ka leka na ba réseaux sociaux. Po na kokota makambu ya barando wana yen azape cible. Moi je parle au nom de la diaspora parce que il y a un groupe de Congolais oh bah se sentir lésé na makambo. Et bon mon bon mon a que ezalaka vidéo oyote mais tous les Congolais oh bah za partout bah qui lésé bah kosa la bino ba vidéo. Bon on a pression tibo kanga ba page Facebook na bino inutile. Toboy ko funda bino parce que tozana besoin ko funda bino te po ba bloquer ba page Facebook na bino mais tozana besoin que botika diaspora ezala batu bazo sambela nzamba sunga diaspora kende liboso nzamba pesa mayele na diaspora nzamba pesa sagesse apesa ba stratégie na diaspora nzamba pambo la diaspora ba koma na mbongo ba changer makambu na pays. Même modé moro boyena mamingeni. Yo! Eh! Mobali nanga lala ki yo! Mobali nanga sala ki yo boye! Naibi keza la batu. O bazo luka identité nangayi. Soki moutalinga mo nangayi. Ngayi toko solana en privé. Mena lingi teba mo na kena a parti pri. Na kope sabino identité. Boyo ki da lingala nangayi. Naza étranger te naza congolais. Mais ce n'est pas la moulini pour que tu vas mon attaque dans la partie pris. Mais n'a qu'on révélé nos identités. Oh, ils ont mon tout là. Ils ont la Bible et l'Oba. Dieu envoya sa parole et sa parole guérit. C'est la parole que j'envoie, la puissance de la parole. C'est ma parole qui est. Oh, ils ont dit, madame, nous avons dit, nous avons puissante pour échanger un peu communauté. Parce que. Makambo to moni e salinga yi pasi na ngai na banda video banda tongo. Na lingadi na bande la bino yo mode na maminge na ngai na bande la bino video na tongo. Pona koloba la bino est-ce que bozo ta une minute? Yakobele la Saint-Esprit na vie na bino. Bozo ta une minute Yakobele la Saint-Esprit na vie na bino. Pona muto azo ta une minute na vie na yabele la Saint-Esprit. Na bandi na losambo wana asenga esprit d'intelligence et de sagesse. Mais bino boza dépourvu d'intelligence, dépourvu de sagesse. Boza ba mal éduqué et bozo même ma mauvaise éducation wana na communauté. Yangwala nga la telemeli bino et ba congolais bazé belé o ba ko telemela bino. Na za membre moko influent na communauté congolaise a en Europe. Yango moni na boy ko laksa image na ngai. Parce que ils allaient que n'influence n'anga été n'influencer batumsu basala ba vidéo non na lingina zalana dans l'anonymat pour que oya koyoka puissance ya parole oyo et activer pour atteler melabino na ba page na bino
na ba bisika na bino bosala ka ba vidéo nazala besoin communauté na biso to kende liboso biso to soka ta moi 2 minutes ya ko sala prière pour na communauté ebonga communauté kende liboso nzamba pambola ba congolais diaspora biso to soka soin ya Congo biso to contribuera plus de 1 milliard par an na kati ya pays to continue ko contribuer to zo ba initiative ya makasi o ekome ma développement na mboka. Mais au moment où on a quatre, on a besoin de tous ensemble là. Satan fait chair, bah démon, bah Asmodée, bah fils d'Asmodée fait chair, bah fils de Belzeboul fait chair, bah modé, bah Mamingeni, bah Chantal Bola, bah Chimène Kiala, bah on y en soit là. Boza légion. Oh, bah bimani na nzoto amutali bomo yezo alobaki. Boza légion. Oh yezolobi, bobi mananzoto, toze belé, oh babouwa kaki na katsa bangoulou. Yango tozo lukato bouwa kabino na bangoulou, soki bo changete. Tozo lukato bouwa kabino na bangoulou. Nazolo bana yo mamingeni, zonga mwasi, mama na otanga bota kiyo, espérance na ezala ki, na boti mwana mwasi, lobi ako zala mama, lobi ako sokipe na fami. Boko mima mko singi sa, nabi kolo nabino d'origine. O msu azamu Kongo, o msu muluba, babi za nenga baluba, o msu suba Kongo, baza la kaboye. Donc, ça ne va pas. Couple nabino, nabu zoba na yango, esuke la rabino na bandaku nabino. Pa na ba réseaux sociaux. Boza na droit yako baby sa valeur yako ngote. Tout le monde a droit de faire ses vidéos, de marrer, mais bon, t'as là, et ça, kaka, bino, na, mokili, oh, ne, bon, ça, ma vidéo, y'a bon, y'a Sony, Monde Kavenda, Ozalaki, camarade, y'a Moutou, Ozalaki, Ndeko, y'a Moutou, toi, y'a bana, ki, na, fille, moko, boe, pona, nini, ko, kende, ko, luka, problème, bisika, problème, ezate. Problème il y a diaspora, ezato zwambongo to changer pays. Problème il y a diaspora, ezato influencer système économique ya mboka na biso. Okosomba montre na yo ya yo, obandi koleka na TV na zana montre ya boye. C'est pour toi, communauté zana besoin na ngote. Eza bien ko zana biloko ya cher parce que bato bazana mituka ya cher koleka bino na communauté bazali, mais baleka na ba réseaux sociaux. Bato bazala biloko ya cher ko le kabino bazali mais cependant bacha ngona ba vidéo té ce sont des accessoires de la vie et ce n'est pas l'utile pour le développement na biso. C'est pour toi, c'est pour te faire plaisir, mais ce n'est pas pour déprimer ou dégrader le niveau de ya diaspora na ba communauté mususu. Pour le voilà les Congolais, vous êtes toujours comme ça. Regarde comment vous faites des discussions dans des réseaux sociaux, regarde comment vous êtes descendu plus bas. Avant, on était en train de vous envier, mais maintenant, personne ne vous envie parce que vous êtes médiocre. Et wana mutazon lo malanga bongo po ani po atali vidéo ya modé moko boy zoba. Maminge ni moko boy maye les zate, ozo fingi sa communauté congolaise. Tala boke banabino ba fille internet nyoso sans exception. Nazolongo la mutute. Na ba garçon nyo sur internet o bo koti makambo yo bo créer rando veut dire quoi? Ba msupe ba utere no ba mboka bo ebi rando te. So bo lingi bo zibo koma ba toa rando. To mona bino na ba tenye ba jidoka. Rando eza mo ya randori. Ezali nini o ele kaka na entrenement ya jido. So ki o nini rando. Koma jidoka. O ye la mboka la biso ba medaille. Yo mutolini rando za randori o e sala maka na jido. O deux personnes bazo sa compétition pour que batala nani ya ko gagner. Congo to ala besoin d'athlète. Bo kota jido, bo ye la kabiso ba médaille. O aza mwa sa koti na nini équipe féminine. O aza mobala koti na o eza féminin masculin. Bo ye la biso ba médaille.
Toko sepe la kemboka la biso na jeu olympique. To remporte ma médaille d'or. Bino ba to rando. Parce que bon utilise moi judo. Ba n'importe quoi. Boyena ba mibali. Oh mon bali nangaza maître. Nabi magana maître. Maître wana po alie foufoua ma sangou. Alie na ma tembele a maï maï na sima andaku. Nda zo mi benga maître. Na poto a maître nini. Oh a zana ba médaille. Oh ba no l'acceptation ba médaille d'or. Oh, tu vas dire que tu as la TV, tu as dit que la TV, on a besoin de qui ça? Un Congolais a remporté une médaille d'or. Qui? Maître Yannini. Il y a classe, il peut être citoyen, maître Mayel Ezate, français Ezate, Kokom Ezate, Oza maître Yannini. Boza ba maître Yannini. Nalinga maître, Nabimarana maître, Mobali Nanga maître, maître Angoza a combien de médailles? Abunara championnat Nini. Compétition ni nazar en Europe, comme la massanga, na obi manabasi, obi mina moasi, ozio chain internet. Bobandi ko swana, hey rando, tika mobali nanga, obandi ko bimala mobali nanga, oh mususu obandi ko finga. Nzoto ya mobali mususu. Est-ce que ça c'est du respect ça? Mobali ya muningo obandi ko finga nzoto na ye. Wana ozo manke respect ne na mibali nyoso a Congo. Yo mobali ozo finga nzoto ya mwasi ozo manke respect na ba mama nyoso ya Congo. Et romo na ba Congolais bazo commenter biloko wana. Tala, yo maminge ni na mobali na yo wana ya zoba mode. Na zoye bisabino, botika ko devaloriser Congo. Papa wemba sa devalorisa ki biso na makamba ba sapologie to lembi. Toza sou na besoin na makambo wana te. Toza sou na besoin ba anti valeur te. Bozo distrait diaspora makasi. Est-ce que déjà la mona maminge ni botele mi boye? Rano na bino bo bito, salango contre. Communauté ya Rwanda o bazo bomba batu na Ituri. Place a rando nde yango wana te. O mousa koloba, na iba ki bilamba, na zalaka mouyibi. Donc, ozo tato la ki mouyibi, ça c'est quoi ça? Ça c'est quoi ça? Eh naibaka, eh musupa lobi, eh kasinazala ba audio na yo. Bosala ki camarade, yo enregistre ka muninga, ale nasuka nango, ozi oke ko teke na mutu boye, po ola o créer ki amitié na mutu wana. Ale lobi nango boko swana susu, ozi audio ya mutu wana, oke ko loba. Ça c'est quelle communauté? Vraiment na mitu na ka ndenga nini bozwa ba visa. Bosala ka nini po bozwa ba visa bino bato boye. Est-ce que bateau va payer ça bino ba visa ba talarate? Ba chapena no ba congolais pena sika na ba payer ça ba visa ko. Comme ça au soloni na na mutu au tali na no ndenga zali après le biteo na pota ke ndo bebi sali susu. Ah ke ndo boma. Boza bateau bozo sala soni. Bozo sa la soni na biso. Parce que langue na biso, lingala, batu nyoso ya Afrique, bakoma ko loba yango. Ba Africain, ebele bakoma ko yoka lingala, à cause ya ba musique, à cause ya ba makambo ebele ya culture, bakoma ko yoka lingala. Bosa la angotela ba minino kwa mboka na bino, na ba dialecte na bino. O salatana ki luba, mousou a salatana ki Congo, mousou a salatana ki mbata, na ki ntandu, comme ça au moins, ça va rester entre vous. Et ko kota penza na ba kouche mousou soute. Pour bozo sale za bouzoba, bozo sale bouzoba, lingala et tekamaki mobutu a vendu cette langue d'une bonne manière. Yango moni ba afrikè ba koma ko wela, ba loba lingala. Na lobi na bino boye, na zali membre ya communauté congolaise a en Europe. To sala ba réunion na biso mingi na Bruxelles. Et na boya yi ko tcha image na ngai, parce que e ko influencer batu mususu. Me na lingi nde bozwa maloba oyo, boye bisango ba ki de droit. Na suka na yango, soki na silisi na bato nyoso, na komi bimisa en public. Pour que na la ki sabino so yi na zanani. Ba musu ba olo bela makamba kitoko. Oko tala epe bo kitoko wango pe zate. Poka oche Carolite. Eza kitoko.
boko ya Carolite nde zana elongi na yo. Batu ya kitoko ba ye baka bango na Congo. Lakisa fotono ya bo mwana ndengo zala ki kitoko bandara na ki mokolo te. Po mokolo ayebi ko sokola, ayebi ko cha mafuta. Me mwana muke ayebi angote kitoko bandara na bo mwana. Bimisa ba foto ya bo mwana. Tango zala ki na 5 ans, tango zala ki na 10 ans, tango zala ki na 11 ans. Totala kitoko ango. Totala kitoko yango. Est-ce que boza kitoko vraiment de bozo kansa ke boza kitoko? Boza kitoko te. Parce que so mutaza kitoko au banana photo na bo mwana. Awa dejo yebi ke te fona baksa basil. Awa dejo yebi ke te fona somba fode te en couleur bo pe kende na boye. Po boye e go sala nga boye. Dejo yebi ba makambo bele ya ko bakisa bakisa. Ba maquillage o yebi bele oza ba stratégie bele ba maquillage. Mais là, qui s'est mis au temps, 9 ans. Wano bana vo tcha fo de tente, vous avez kitoko. Batou ba wane kowe, la on an zela, so ba moni yo, ba bien, nan me mamwa no pas a kitoko, ba wana kon me mayo, to zaka mi yo, yezo bima di boumwe, vimba lo kola moutou, azana maladi ya malarie, tondye na rat, plas a ko bime le zate. Bazo poto ma fouta mbi, la nzoto mo bimbo, la te la ma pembe, ma fouta mbi le tondi. Nazolo bala bino boye, bo fingi si communauté na biso. Mamingé ni yona mobali na yo mode ka venda, bo fingi si communauté oyo. Mais boye ba ke ba kongolo ba lo baga bien kole ka bino ba zali. O ba koyeko souki sa bino na bouzo ba o bozo ya nango na communauté. Diaspora etikali valeur na biso. Diaspora etikali patrimoine na biso. Diaspora etikali seul espoir na biso Bible lobby si l'Éternel ne nous avait pas conservé un faible reste nous serions comme Sodome nous allons ressembler à Gomorre et l'Éternel nous a conservé le faible reste qui est la diaspora et moi je me lève pour vous dire de cesser avec vos bêtises vos conneries si vous avez eu des gens qui vous écoutaient maintenant changez votre façon de faire. Bon, bandako luka, ba sujet moko bo, bandako éduquer batou. Oh, bandako laksa, ba savoir faire nabino. Savoir faire nabino ka nako finga batou. Savoir faire nabino ka na ba bêtise, na lala ki fiyo. Nga na bimara na ye, aza solo, ma peka solo, mounogo solo, ma boko solo. Oh, ka bo ebi angwada. Bon, la ki sabiso, oh, nini bo kori ko sala. Pon amboka. Que voilà nga banana ya poto. Tale loko na ye kole yango yo. Communauté congolaise. Tale loko yo ko sungabiso yango yo. Nga yi mouton nazo yeb sabino nazara ba ONG na Congo. Nazo ko laki sabatou informatique. Nazo laki sabba plus de mini ba jeune. Ba zwa initiation à la nouvelle technologie. Oye zan a besoin. Ya ko zwa contact nanga yi. Po a appuyer. Ba action ya nengwana azwa contact nanga en privé pour que to sala makamunde pona mboka na biso mais yo hotel maliboso eh yo moi so zala lo côté yo zala nini yo muto solo bozala nini ozala nini mongo mundele ndazo pesa yo ya ko vivre ya ole sabana mongo ya bana ya ngwana somba ba chenette bana no salité bana bazala biloko ya latisa compte nini ya malongo bana no ba komi nango. Ba komi capable ya rotanga université na mbongo bombela bango. Ba zoba. Et puis bozo bima en couple. Moi si na mwana en couple. Bo telemi yo moi si o telemi na mobali na mwana pembeni. Bozo la kisa. Mais c'est la médiocrité. Ozo ba te vidéo zo sala. D'ici 10 ans, d'ici 15 ans, ba bando la kisango bana na yo. Tala mama na yo nengani na bana koloba. Yango te omona pe yo za mal edike loko la mama na yo, loko la tata na yo. Tala, bo keba na bino, mode keba na yo. Maminge ni keba na yo. Ti kaba video wano salaka. So ki pasteur na wala neko, so ki ene me da le seigneur, to se la nzame na nenga kimia, ngana ebi si yo keba na yo. So ko za la ki ndoki, so ko za demon, po na kominote, ki demon na yo ana tozo ligote yo tozo ko enchaîner yo to bua ki na na lieu aride au nom de Jésus yo mode oza demon
tozo ligoté, tozo enchaîné, to bois qui on a lié Zarid au nom de Jésus. Boza poison pour la diaspora. On go le calibose, bandeko, na ego yem sabino ka elonga mouke, eloko bazo pekisa yo. Eza ki ndo kite yo. Eloko bazo pekisa yo. Na bino bato bo sala ba faux compte, po na nini bo benga ka bangote. Na zala bezo bo tinde langa ba numero ya batu wana, o zala numero ya mode, ka venda, o zala numero ya mamingeni, o zala numero ya Chantal Bola, o zala numero ya Trésor Abitu, Oza numéro à Chimène Kiala. Oza numéro à Urbain. Oza numéro à Mi José, la reine. Oza numéro à Josiane Mondele. Oza numéro à Blandine Osako. Oza numéro à Otete Lake Mafumbe. Oza numéro à Pede Oyo Mama Lopango. Oza numéro à Laetitia Manuela Kitoko. Botine de Langa Bato Oyo Bazo Bebi sa communauté na biso. Na bite son na bosa ni komba mutuma o lisusu. Po bino nyo so bozana repertoire oyo. Toko benga bino sikoyo bozwa ba pression na ba numéro comme ça ba vidéo na bino wana bokuta na ba voka ya solo tolo ba bozo la dépravation de mers. Vous êtes en train d'enduire toute une communauté en erreur. Boza ba mama ba basi ya mabala, bozali basio bobota, mais regarde ce que vous faites dans des réseaux sociaux, bozo baby sa jeunesse. Si quand tu vas noter les mélancars, bafalite, tu vas noter les mélanabino. Tu vas noter les mélanabino parce que tout le monde a viré ses os contre ce qu'on a diaspora. Boké baranabino, boké baranabino. Oza mouyibi, tikala na ki mouyibi na yo na kwa na yo. Parce que l'obi tu vas nommer na basi na biso baso kola awa, bakomi ko yiba awolo ba. Oui, parce que maman Chantal aussi, elle était une voleuse, non? Ça ne dérange pas. Bouzoba. Moi na robota moi na bala na biso a roya robota moi na azan moi maladi au lieu s'occuper na yem, mais moi, je connais aussi une femme congolaise qui était dans les réseaux sociaux, elle avait 5 enfants qui avaient des problèmes de tête, mais voilà, elle s'en occupait pas, elle s'en foutait carrément. C'est ce que vous véhiculez dans la communauté. T'as la sobino bozoa tant ba éduquer binoté hein. Biso moins ba éduka biso. Lokola ba éduka biso, tozana besoin te ba finga biso nyoso elongo na buzoba na bino. Ke bo tala la communauté wana ndenge bazalaka. Muyaka moko a fingisa ba yaka nyoso. Donc un seul congolais akoko fingi sa pe Congo mobimba. Bozo ango problème personnel te, ba ne konango bozola na ngai. Bozo ango problème communautaire. Ke bazo le kana réseaux sociaux eza public. Bako yiko diminuer communauté na bisoté. Bako yiko ko diminuer te communauté na biso oyo babana komona ke zairoa za mutu ya valeur. Ya uno zo tuna na bandeli question na nga nani apesa bino pe na visa. Boso ke ngo ndenge ni na mabondeli to kindokika bo bima la bino koto na nzela ba kombo. Pour mouton zolo ba sali 20 awa. Nga na za moutou na za intégré. Yo za intégré zolo ba ba bêtise. Yo moni mindele ba zarabongo. Intégré na intégré na bou zoba. Ba bêtise zolo ba na TV. Yo modé. Na zon zonga na na yo parce que sali soni na biso mi bali. Oza mouta bou zoba. Olobi o salaka. Mais mouton a outi mou salata mou zongyo za kolemba. Il faut pas s'occuper na yo. Oza même na matanga mais ozo wale la mosa la vidéo. Ozo sa la vidéo ango po oye bisa biso nini. Elo nini ya bien oyo ko loba la communauté. Elo nini ya bien ko bima la mutu na yo. Elo nini ya bien ko bimisa na mutu na yo. Oye a ki a papa no a foute la sopa yiba ambongo ye. So ki pa zo ki ango wale. Parce que so yza ki mutoki na ye nzambe fala yo ke la ta mawa. Autant ata une année aux ata diplôme moko. Mais de 20 ans au sali, ata diplôme aux ouate. Ata diplôme na poto. Oyo ba redia yembi, toye poto koluka.
mbongo tozwa mayele tozonga mboka siko yoso kilobi balobi kasi tozonga mboka mayele nini oyozi na poto ya okendo kopangusa ba école. C'est vrai qu'il n'y a pas de saut métier, mais ça c'est pas un métier. Kopangusa c'est pour tout le monde. Tout le monde peut balayer, tout le monde peut nettoyer. C'est pas un métier. On a un coup de main, on a. Faut qu'on sonne. On a un objectif. Papa n'a pas une vision. Attends, ça moi n'ai pas mobile. On a moi une série 7. Si qu'on faut tant à bas âge. Dans 10 ans, on commet déjà, on va dire déjà qu'on paie ça. Bonjour. Na vieillesse, hein? Batindi otanga motangite, okotino na buzoba. Buzoba yona mwasi na yo mamingeni, oza zoba ya mwasi, oza na bana baza malade, olio s'occuper na bana na yo. Okota mabonde li nzambe pona nini boye? Pona nini ngana bota bane bele boye, baza na ba problème. Mibali ona zwa ki eske baza ki mibali, oyo ya mondo, oyo, ton azwa ki ka mibali, oyo ya mondo tenebre. Au lieu de nous, quand on y est, pourquoi bananga baza malade? Qu'est-ce qui fait que bananga baza malade? Non, mais osons continuer nos cas buzoba sur buzoba. Osons continuer nos cas buzoba sur buzoba. Osons continuer cas buzoba sur buzoba. Yona mobali na yo, ok, qu'on ramasse mobali, qu'on ramasse, yé moko peso aza malade. Donc, yo zano, osano ema ya, oye, e atiraka, biloko nyo se zana ba problème amitou. Donc, on a tiré sous ce mobile, il y a un problème à Moutou. On y est, na yo, plus 5 oyos à la bango. On bâtit 6e, il y a un malade à Moutou. On a perquisé même voix na yo et kaouki. On sait qu'il n'a pas si, tant on a moni voix na yo et kaouki. Mais on a l'oban à fou. Azoy, ce qu'a tes problèmes, t'es bon. Donc, on a encore ta terre, bon, ça va. Problème, t'es non, si ça qu'a l'or, va mouquer. Non, si ça qu'a l'or, va mouquer. Bon, ben, d'éco, et loco. Donc, vraiment. Non, mais moi, si on a balé, moutou, à scène, pépé, à commander, y'a un autre commander, tout, à la pendant, mon bali, ou à yébi, famille, y'a l'obé, ou t'y na famille, y'a ou t'y na famille, fallait qu'on pèse, ça nous rapport, y'a moutou, et ta moutou, à zali. Et puis, bonjour, n'a pas balana. Non, à ta balobi que moi si, azara faible, et que l'oko nyo soya mabe et ko sakaye. Mais yo, ozali faible, kole quand même Eve, na jardin de den. Donc, ce qui yo zala ki na jardin de den, o linga go liam boumate, o linga go liam de nyo kawana ye moko. Ce qui yo zala ki na jardin de den, na lobi boye, na bandeli, hein, mamingeni. Soko zaki na jardin de den na buzobo ozo zala nango ozo mona bien mobali oyo nazo zwa o nazo prétendre que to sa libala azama yele te mais okokene na yeti na libala donc yo soko zaki na jardin de den olingaki o sala buzoba oyo koleka Eve yo na esikolia mbuma olingaki olia nde nyoka ye moko. Po moi si a zoba boye a zala kali sou soute. Moi si fo zala na vision. Na etan nga na za. Na ba problème na zala ngo. Quel genre ya mobali. O e fo na zala na ye pa soutenir ngayi. Ce n'est pas mobali wa vandi na kanet a zo mela. A zo bebi sa communauté. Na za contre modete. Mais na za contre bu zoba ya moutou na ye. Naza contre mamingenite, mais naza contre buzoba, o evandi na mentalité na ye. Ozomo na tellement za la buzoba, yango zo bana batu ba innocent mo eba bima na mayele ezate, parce que moi na zwa kaka o e wuti na baboti na ye. Yango moni reflet ya buzoba na yo, ezo bima na psychologie to na psychique ya bana. Ezo la tsake yomoko, à l'intérieur, aux vrais qui zengi. Et c'est pas possible. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible, Bandero Nangai. Ce n'est pas possible. Moi, na moi, si. Talana ne sens pas mon maman. Balobi, la femme, c'est la mère des vivants.
ozo pesa bo moyi tala bo moyi oyo pesi yem sanga siko bana no so bazongi na Congo un jour ba ozala banane yem sanga iba osala la poste ni ce qui y a une distraction là qui est bango na un état au bazali un jour so balobi ba tout le noir chez vous ba ozala wa Barozalawad. Mais réfléchis. Ok, on l'a reçu sous modé. Oh, Azab n'a même problème que Banana. Banana, on a modé, banane moro. Banana, yo, na lobby boy, hein, mami. Banana, yo, hein, na modé, bazandenge moko. Ba problème, on a la katia banana, yo, yango eze pa ya modé. Mais bien, ezanini. Bien ça que bana no bazana no mikie oh yo ko iko gérer mais modé comme une deto e beteli kake donc buzo betondi asa mutu oh faut ba tie en quarantaine oh ba faut ba pexer asa na relation te ba traiter mutu na ye parce qu'à cet âge là il pouvait pas entrer dans des bêtises pareilles sans réfléchir yo moko moi sozo pexa yo karaté ba tu bazo sala ba commentaire parce que c'est modé tika moi ça zo pexo à se comprendre t'es donc mutuku ta bengi na téléphone pour signaler même que arrête avec ça non hein numéro na celle en haut sur t'es si quoi zela na zo rappeler c'est comme s'il disait quelque chose de bien c'est comme si il disait quelque chose de bien et là où moi j'étais j'avais des larmes aux yeux je me disais eh nzambe Congo vraiment dans la chance terre ma belle au Congo ma belle na biso Congo est dans la chance terre donc ata Kabila kei to zana ba piro ba legi Kabila Kabila ko yaza barrière ya buzoba donc so ba longoli barrière wana inondation ba zoba ba toni na Congo biso communauté congolaise to lobi na bino boke ba bino bino ba fi internet o boye na système na bino ba rando so ki boza ba to rando bolata kimono ya judo bokota naba club ya judo boye la Congo ba médaille tozala ba ezo ya ba médaille yo mamingeni olobio za un coup KO na un coup KO wana soko sala ta box o bandoye la biso na box féminin ba médaille ya solo poyo za ka soko koti un coup KO zu médaille un coup KO zu médaille wala ba komi ko kumisa Congo Congo bazan athlète moka makasi mais un coup KO na ya buzoba olio beta demo avant de la bana na yo un coup KO wana et ça la 5 coup KO comme ça bana batu ba innocent ya nzambe bazala libéré ba kota classe ba koma batu ba bala ba bota lobby kuna oza un coup KO te oza 18 millions de coups faibles mais liboso buzoba ya ko finga na internet wala ndoza un coup KO Zoba mwasi. Oyo na lobi na yo na yebi ke batu ba koyebi sa yo yango. Me na lingi batu ba yo ki sa yo nde yango. Koyebi seza biente. Ba yo ki so yango. Po tango ko yo kango eko ante yo. Ato vani na toilette ma lobo na zolo bezo zonge la yo. Ato ke eglise mate ya pasteur ezo kota. Ato zo kaka mate ya oyo. Donc etika la yo na mutu. Si un peu ça vraiment décision au bima na réseaux sociaux au kanga Facebook na yo au kanga ni sur les réseaux sociaux ti kanga la numéro appel pour ça la cause se concentrer na foyer na yo il y a longtemps na monaka yo pour la première fois na zo mono zo kata bala no suki ngai na zo kumi sabat yo na lobi ah je vis une femme congolaise azo s'occuper très bien na bala ni yemoko Azo s'improviser comme coiffeuse, azo katabango souki. Mais nzoka, ezalagi ne mwaye pona yo ola ki sa bouzo ba intégré, ou ezalagi kati na yo batu ba yeba gite. Mode, kavena, luka ba sali ya nzambe to, luka ba psychologue, soko kwayaka na nzambe te, luka ba psychologue, ba lande la mutu na yo, tu as un problème sérieux, monsieur. Tu as un problème sérieux. Vraiment, ce que ça a battu, on a évité aux arana famille, à solo tous arabes famille, on est tous au bamba, au bamba, bamba. Ce que ça vraiment famille na yo ya makila, ba zoyo, ba vani, so ba ye, ba eske ba pesa on en pungu, to ba ezali likamuni ni ezo komela yo. To ba tie au liboso pour kufa na yo kaka.
Tu fais la honte de la diaspora. Ozo sa la sonia diaspora. Et en plus de ça, ozo lo banaya ki a en 89 kotanga. Quelqu'un qui est venu étudier. A gozo la namoutou et salarate lo voya yo. D'abord, nini mema ki ozo ki bourse na Congo. Tozo ka diplôme d'état. Tozo ka nini yango tinda yo awa. Toma yele ya boutou mte mema yo awa. Yona mwasi na yo. Bozo sa la soni. Lelo eza jour na bino. Lelo eza jour na bino. Nde na zo lobela. Ba joure ko lande ko sa la ya batu. Nyonso basali soni na réseaux sociaux. Basali soni ya communauté na ngayi. Moi je suis fier d'être Congolais. Et naza na besoin ba Congolais ba leka. Po ba pe sa biso matea. Po ba pe sa biso ba innovation. To ba stratégie ya bien. Oye ko yko baki sa. Ma yele kati na biso pour que lobby to bongi samboka na biso. Mais on n'a pas besoin de Congolais ou azoloba. Eh, nabi maana yo, naza mwa si kitoko. Oza mwa si kitoko. Mais oza na foyer stable été. Est-ce que ça la? Oza mwa si kitoko. O komika a kitoko na kimukolo. Mais la ki sa ba photo ya bo mwa na nenge bo zala ki na ba 9 ans, 10 ans, 11 ans. Oza la nenge nini. Robi ya nenge nini oba nenge lata. Ozalara na sandal, to zalara ma kolongulu. Ba para na bino ba bunda ni tamsu bo kata lopangu demi, tamsu su, na nenge a kopo se retrouve, tamsu na kindumba, Angola, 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 kindumba, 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 oyoko bima ba sima, sima, Portugal, tio katisi. Ba msu penzela mai, kindumba, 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 ne mobuto lo ba to beti mai, butu, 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 kindumba nzela mai, tio se retrouve boy. Mais attends, il y a qui n'a pas de là. Une fois arrivé, il faut offenda. Parce que Ndumba pe, ba changea baza. Yo le qui Marie Magdalena qui Ndumba. Oh, même la Bible reconnaît ça qui Ndumba na ye. Mais t'as la valeur à Bimisa parfait à cher. A tiango et pa yé sous valeur. Yé salobi parfait ou ebimi. Eko sokola. Ezo sokola nzoto. Eko zala pona mokolo ya ebembe nangayi. Je m'en fous na ba moutou rouge na bino bozo tia. Je m'en fous de tout ça. Soko zandumba. Bimi sa ta parfait. Ya bonne odeur. Oh yé sou ako sepe la lobi. E bako nako kanisa mokolo ya liwa nangayi. Mais yo sali kindumba, sali kindumba. Na bimagi na ye, na zalaga na ye. Mubali moko impuissant, mubali moko boye. Mais ozo ka sonite, obimina mubali impuissant, obimina oye. Siko yo enfin. Yo mwasi kitoko, libala na yo wana. Ezala ki libala de l'année. Ezala ki libala de l'année. Bachayo na ba photo, batunyo so bachayo na ba photo, profil na bango poza kitoko. Tala, botika makambuna bino wana, bino ba fi, basi ya réseaux sociaux, basi ya internet. Ole, nga iso di naza mobali, mwasi na nga zolo bakaza mwasi internet. Kaka le même jour, nako beta yo na beti yo epi na bengani yo epi esili. Nga naza mobali no naza, yo zolo ba naza mwasi internet. Internet mutabala yo. Et Moubali pas au monde, moi si, n'a pas bêtise, et puis à fin du nez, parce que yé mon repena qui chasse à sous ce d'agi, diamba siri, diamba multiplié d'agene, accompagné de l'autre, de bas zododo, moyen à zalama yé le pena moutou exaté. La plupart, batoubozui chance yakoya poto awa, et zalagi, la plupart, je ne parle pas de tout le Congolais, il y a des Congolais intelligent, il y a des Congolais sages, il y a des Congolais qui ont des initiatives. Je ne parle pas de ces Congolais là, mais je parle de Congolais au bas côté des réseaux sociaux, au bas au qui disent Congo, bino basio, bah Chantal Bola, bah Mamingeni, bah bino Nyonso wana, bah Josiane, bah Mi José, bah Blandino Sako, bino Nyonso, bah Chimène Kiala, bozo ça la Sony Nabiso, bozo ça la Sony, bino Nyonso. Bozo sa la soni na biso. Biso to oze la ba bonne chose. Ngayi,
ce qui bozui contact nangai bo mona ke toza groupe ya ba congolais oyo tozo créer ba Asbel nakati ya Kinshasa chaque mutu azo même apport na ye pour na koper sa valeur na Congo ata toza ba millionnaire te tolo ba avec le peu que nous avons to kende koper ça pour que to créer pour que niveau ya éducation ya mboka na biso etombwa. Et nous voulons des Congolais comme ça. Oh, qu'on bande les canaux réseaux sociaux, aux autres, ceux qui attendent, aux autres, domaine, nous soutenons, mais pour nous, domaine, nous maîtrisons bien, bando ya poto. On vient d'un domaine, nous, le quoi, nous maîtrisons, nous, n'a pas sa maïelle, n'a pas sa basse, nous soussous. Mais yo yende rando yo eh bako kokate ngai naza somo bako somo na yo na buzoba na pamper sozolata tona nini omuna pe mwa sanga zolobo otalie boye produit sur produit siko soko zui ozongisie na mwindu elongi lokola tchaka Congo mais azoloba na ye po pote bongisie. Boza kitoko te potondeza kitoko. Na rokumi sa mwasi oya vani na kingasa nya suka. Soki na monye kitoko na oba oya za kitoko. Ke oyo pote bongisi yo. Ba parfum muyibi e bongisi yo. Mafuta ki muyibi e bongisi yo. Ba mbongo ya bana. Olo osayla bango kont. Lobi bako ta universito. Komi ko soma ba chenek. E ozo ako distrait population. Aux autres distraits diaspora. Naye libino lelo. Naye koloba bino ke bo kansa te ke bino nde boyebi koloba. Bo kansa te ke bino nde boyebi kofinga. Il y a des Congolais qui savent bien le faire. Mais s'ils ne le font pas parce que c'est inutile. Ce n'est pas ce que la diaspora attend. Ce n'est pas ce que la diaspora peut espérer. Mode osali soni na biso bana mibali. Osali soni na biso bana mibali. Osali soni parce que zole kananu na ba réseaux sociaux zo swana na bana basi. Soki tambwe mwamba oya alobeli mwasi mabe biso nyoso diaspora a manqué honneur à la femme. Tambwe mwamba ko koloba boete. Bongo yo mode osape congolais. Tango zo salango totala ka tambwe mwamba te. Mais on doit regarder tout le congolais partout ils sont. Ce qu'a salé l'eau comme abe en public, il y a une photo condamnée en haut. Il y a une photo condamnée en haut. Il y a un peu de temps couple modé qui a venda na mamingeni. Il y a un peu de temps de couple. Mamingeni benga na modé na ndaku na yo. Parce que Azali un fou de trop na kati ndaku na yo. Mundele kuta monike, batu baleke bela zoko rasuko futa socialite, a créé coronavirus pour diminuer batundam. Yoko créé coronavirus ya couplete, o longo la nanu mode, azal en quarantaine, azon en libota na ye, yo s'occupe na bana na yo calmement. Oza na bana 5, baza na problème, o baxi 6e, o aza plus fou que bana na yo. Nazo souhaite que kimia nzambe zala na yo. Nazo souhaite que Nzambe asali sa yo, ape sa yo, ndambu ya sagesse parce que zangi yango. Bible lobi wa zangi sagesse asenga na Nzambe. Ngana remarke ko zangi sagesse, yango na sengi Nzambe ape so kara ya ndambu, oye ko sunga yo obenga na mode, mode azonga na libota na ye. Comme ça yo osokipe bien na bana na yo, ozwa mobali ya bien. Lelo ezaki po na yo mamingeni, lobi, na o s'occupe na couple ya Chantal Bola na Trésor Abitu. Lobby boza la connecter na même heure parce que na ko recadrer. Na ko faire ma leçon te, mais na yende ko recadrer parce que ces gens-là bazo mériter ko za la recadrer. Ceux qui to tiki bango ba bonga bango moko ba ko bongati. Voilà bino nyoso bolandi bo partager les bango bo tinde la bino batu musute. Mais bon partager les des bango ba concerné pour que ba changer bazo ça la sonia diaspora kimia nzambe za na bino nzambe abate la Congo.